Amen. Tobondeli. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Yawe Nzambe na biso, tokumisi yo, totondi yo pamba tozali bolingo. Lelo ezali mokolo monene, mokolo mwa limingo oyo yenga mobimba bapemaki. Lelo ezali mokolo monene, tokomataka na ngomba mpo na kokumisa, kosanjola yo. Mokolo oyo Nzambe opemaki, ozali kotala bikelamu ndenge bazali kokumisa, bazali kosanjola yo. Papa, biso bana na tomati na ngomba ya buli, tokoki koyoka liloba na yo. Koponama eye kati na ngai, mosali na yo, mowumbu kati na elanga na yo, mpo ete nakoka koteya batata na ngai, bamama na ngai mpe bandeko na ngai. Nazali kaka moto, papa, nabeleli yo, Molimo Mosantu, yaka lata ngai, mpo maye manso komabima katikati na esika mauta epai na yo. Toyoka, tosimba, tosalela, mpo ete mokolo wana tokoka kobikisama. Ebandeli kino suka tosengi presence no yo, tambwisa ngai ndenge ezali bolingo mpe mawa na yo. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, totangaki na mokanda ya Psaume, Psaume 131. Kuna ezali kosanjola Yawe, kotia motema na Yawe. Psaume oyo totangi ezali David nde moto ayembaka banzembo oyo. Bayembaka banzembo oyo bazalaka ebele. Akola bayembaka, Asaf ayembaka, bazalaka ebele. Banzembo 100 eyebanaka, David ayembaka. Oyo mosusu eyebanaka te, batiaka yango nyonso na nkombo ya David. Nyonso total eyaki 150. Na esika oyo totangi ezali nzembo ya kotia motema na Yawe. Ngai na yo, tata, mama kimbangiste, tosila kondima, toyebi oyo biso tondimela, ndenge tofandi katikati na esika oyo. Tata Molimo Mosantu nde abenga ngai na yo, tosangani mpo ete tokɔta kati na etonga na yo, tokoka kosalela ye. Oyo bana ya Israele bazalaki koyemba ntango babimaka na Egypte na bowumbu, ezalaki banzembo ya kokumisa, ya kosanjola, nde bazali koyembela Nzambe. David azali koloba ete, Yawe, nazali na lolendo te, namitombolaka na ngai mpe te, natika koluka makambo ya minene minene to makambo oyo eleki ngai ndelo. Motema na ngai ekiti, ekomi kimia lokola mwana moke oyo atondi mabele ya mama na ye. Bato ya Israele, botia mitema na Yawe banda sikoyo tii seko. Tata, mama kimbangista, yo otiaka motema no epai ya nani? Po ete David azali koloba, oyo ataleli Nzambe na ye akoyokisamaka soni te. Nyonso oyo ekoyela ngai, naza na ngai na kimia, mpo nayebi ete Nzambe azali kosalela ngai, Nzambe azali kobundisa ngai, Nzambe azali komema ngai na badimension nyonso, mpo ete natie elikya na ngai epai na ye. Nataleli moto ya mokili te. Soki natie elikya na moto ya mokili, moto akodecevoir ngai. Kasi soki nataleli Nzambe, Nzambe na ngai akodecevoir ngai te. Akosalela ngai kaka bamerveille, akosalela ngai makambo ya kitoko, mpo ete namitiki kati na maboko na ye. Nazali kotambola kati na mibeko na ye oyo azali kosenga na ngai. Tata, mama kimbangiste, tozali bapaya te. Butu na moi tozali kotanga mikanda, tozali koyoka mikanda nde bazali kotangela biso. Ngai na yo tozali bapaya te. Esengeli tozalaka ya kobongama ntango nyonso, tozalaka na elikya epai ya Nzambe, oyo nayebi ete ntango nabuki mabolongo, nasengi, naleli epai ya Nzambe, Nzambe akopesa ngai mpe akokokisa baposa na ngai, mpo ete nazali kotambola sembo, natie Nzambe mosusu te, nazali kotalela kaka ye Nzambe oyo ngai nandimela, mpo ete akokobatela ngai, libota mpe mokili mobimba. Ngai na yo, tata, mama kimbangiste, tozala na esengo, elikya. Moto oyo atiaka elikya mpa Nzambe, Nzambe akotikaka ye te. Moto oyo atalelaka Nzambe, Nzambe akoki kodecevoir ye te, mpo ayebi ete oyo azali ya ngai azali kotambola sembo ndenge Nzambe, ngai Nzambe nalingi, azali kotambola alima ndenge tokolobaka, mpo ete oyo likolo moko na libanda Nzambe akopesa ngai mokongo, akomona ete akokoyanola ngai ezali te, azali mosika na ngai te, azali pene na ngai, kasi ekomi kilo. Mpo na nini? Nazali kotambola ndenge Nzambe alingi te. Ngai na yo, tata, mama, tuta elikya ndenge bana ya Israele bazalaki na elonga, batiaki kondima na Nzambe, mpe Nzambe abundelaki bango, akokiselaki bango manso bazalaki nango mposa, mpe balongaki. Na mokanda ya Psaume toleki, tokei na mokanda ya Exode. Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Kuna ezali kobima, soki kobima ezalaki kokota nde ezalaki liboso. Bana ya Israele bakendaki bowumbu na ntina nini? Koko na bango abebisaki. Tata Nzambe apesaki ye mobeko ete akata banyama nyonso mibale mibale, biteni mibale mibale. Ye akataki banyama nyonso, kasi akomaki na ndeke lokola amonaki ezalaki eloko ya moke, akataki yango te, abwakaki yango mobimba na moto. Ekomaki likambo epai ya Tata Nzambe, mobeko. Abukaki mobeko. Nzambe abengaki ye mpe ayebisaki ete, Bokokende bowumbu na likambo oyo osali, mpo ete otosi oyo ngai nalobi na yo te. Bakendaka bowumbu, bakotaka 70, babimaka plus de 600 000. Batangaka bana mike te, bamama te, batangaka kaka mibali oyo bazalaki na makasi ya kobunda. Ngai na yo tata mama kimbanguiste toyebi histoire ya bana Israël ndenge ezali, banyokomaki kuna, bakendaki. Nzambe soki alingi aprepare batambola ndenge ye alingi. Kuna na Egypte bakendaki, bake koyekola makambo ya ndenge na ndenge ya mabe, banyokomaki. Mokonzi kuna anyokolaki bango, akomi kosalisa bango misala ya makasi, kolela, kasi bakokima epai ya nani? Batalelaki kaka Nzambe. Bawumelaki kuna 430 ans. Moïse nde ayaki kobimisa bango. Baoyo nyonso to bazalaki binemi na banguna na bango basilaki na esobe kosila na kati na mai. Nzambe abundelaki bango, apaseli bango mai, baleki. Baoyo nyonso batikalaki nsima bazindaki. Mokonzi ya Egypte mpe na basoda nyonso tu basilaki kokufa. Bana Israele bakatisaki mer Rouge, babimaki, bakendeki, bapreparaki bango mpo ete na kati na bango mabota 12 bakende kononga mokili mpo oyo bazali kokende, mpo ete bayeba soki ezali lolenge nini. Baponaki representant moko moko kati na libota. Ntango bakei kokende na kozonga, basalaki 40 jours. Bakei, bazongi, balobi mai oyo biso tomoni kuna. Bakabwanaki na biteni mibale. Bamosusu bakomaki na ntina ya koyima, balobi oyo biso tomoni kuna tokokoka te. Bamosusu balobi biso tosaleli, Nzambe asaleli biso makambo ya minene, bino moko bozali komona, bino bozali kobanga ngambe wana bambinga oyo Nzambe asaleli biso bomoni te. Akati biso ebale, abomi banguna kuna, banyokolaki biso, kasi Nzambe abundelaki biso. Tobotami kuta ebele koleka. Mokonzi asalaki tu biso tokoka kokufa, kasi Nzambe abundelaki biso, tobimaki. Bongo na mwa likambo moke nde Nzambe akolembana. Bana ya Israele mingi na ntina koyima basilaki. Kaka Yosua na Kaleb na bana babotamaki na nzela nde bakotaki. Ngai na yo tata mama kimbangiste tolobi nini? Nzambe azali kobatela biso, azali kolakisa biso nzela nini oyo tokoki kotambola, azali kosala nyonso mpo ete tokoka kosepela na se ya ntango, mpo ete ezali libota oyo ye aponaki ya kala. Kaka nsima tozali koluka banzambe mosusu. Ngai na yo tosi topona Nzambe Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ye nde azali komema biso, azali komema mabota na biso, azali totie na kati kati na banzambe bapaya bakosalela biso eloko moko te. Otaleli moto ya mokili, moto ya mokili akokufa, kasi Nzambe akobundela yo kino na suka, akopesa yo oyo ezangi yo, mpo ete oyoka kobunda etumba wana, mpo ete oyoka kolonga na se ya ntango. Butu moi ozali kosalela Nzambe, Nzambe wana azali komona, ayebi oyo azali ya ngai, azali kotambola kati na milobi, bolingo, mibeko, misala, trois comprimés bapesa biso. Kasi tozwi banzambe bapaya totie yango. Bana ya Israele bakufaka, basilaka, mpo ete koyima, likambo ya koyima nde ezalaki ya pasi. Bana ya Israele basilaka. Yosua na Kaleb na bao babotamaka mike, bango nde bato bakotaka. Ngai na yo tata mama kimbangisa tozala mayele na mobeko oyo tokobeta sete na mobeko ya liboso ezali na verse ya 3: kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai. Nzambe azali Nzambe ya zuwa, ye akolingaka nzambe mosusu pene na ye te. Biso tokamati banzambe ya bapaya totie, ndenge nini Nzambe akosalela biso? Banzambe wana bakufaka, banzambe wana bapolaka, kasi oyo ngai nde ondimeli Tata Molimo Mosantu ya seko na seko, ye nde azali na biso elongo. Soki biso topesi ye mokongo, tokokende epai ya nani? Tokotalisa esika nani? Tokolonga te. Malamu totalela Tata Molimo Mosantu oyo ngai na yo tondimela. Bato ya mokili bazali kokamwa ete kimbangiste, bato ebele bozali kofuluka. Tomonaka esika oyo bino bokoteyaka na babisi te to na banzela, kasi bozali kofuluka kaka. Mpo na nini? Ye moko azali kokende koluka milimo ya bana na ye. Na Mateo tozali koyoka, biso moko tozali kobota na libota, ezali kokende, ezali kokende. Lingomba oyo tobengi lelo Eglise universelle epanzani mokili mobimba. Ye moko azali komema mokili na ye, ataleli biso oyo totoka kopesa ye maboko, tosalisa ye. Kasi ngai na yo tozali kolandaka banzambe na bapaya. Soki totali malamu, tala maye esili kokomela biso na kati na mokili. Pasi esili koleka. Bamaladi oyo bakoko na biso babelaki te, lelo biso tokomi kobela yango. Kuluna ekomi lokola likambo mosusu. Bakomi mosusu tozali koyoka kutu likambo ya kuluna te, kasi lelo ekomi moto azali kopapa moto masheti na makambo ya mabe. Mpo na nini tokomi kolanda bisengo ya mokili, tobosani Nzambe oyo akelaki ngai na yo? Tata mama kimbangiste, telemi esika otelemi, talela Nzambe na yo, ye akolongisa yo, ye akobundela yo. Tata moko azali kimbangiste. Likambo nazali koloba esalami na Congo Central. Ndenge nazali koloba boye, jusqu'à présent azali nanu na kati na hôpital. Tata wana azalaki na bozwi na ye, bozwi ya mingi te, me na moke oyo azali kotambola na bobangi ya Nzambe, Nzambe afungolelaki ye. Asombi zamba ndenge bakende kosalaka bilanga. Ntango ye asombi zamba na ye, libota oyo etekelaki ye, moko na kati ya libota wana asepelaki ye te. Asepelaki te na ndenge ye asombaki, abandi kolukela ye mindondo. Abengisi, alobi, yaka tosolola, mpo ete ntango yo osombaki zamba ngai nazalaki te, nayebi te nde boyokanaki na bandeko. Tata wana atelemi, akei, azwi moto na ye, akei. Nzokande ezalaki ku oyo apreparaki mpo ete akoka koboma ye. Tata wana azali kimbangiste, mwana ya ndako. Ntango akomi kuna, azalaki na moto, akiti, atelemi, atala bato oyo place bayokanaki bakutana. Bato mibale babimi, baye. Moto abengaki ye, aye na moninga mosusu. Moto wana mosusu akamati ye, abaloli ye maboko na nsima. Oyo mosusu akamati mbeli, atie ye, mitiopo nyonso ebimi libanda. Tata mama, ezalaki liseki te. Tata wana Nzambe apesaki ye makasi, akamati morceau, atali na se, malgré mitiopo ebimi libanda, azalaki na kobanga te, atelemi, Nzambe apesaki ye makasi, azwi morceau ya brique wana, abambi oyo akangaki ye maboko na nsima, apasuki kaka na elongi. Bango mibale bakimi. Tata wana na mitiopo ndenge ebimi libanda, makila ezali kosopana, azongi, amati na moto mpo ete akoka kolanda bango. Abi, ngai mpe nakosala bango nde basi, mpo nayebi ke basi babomi nga, ngai mpe nakolalisa ebembe. Bato mosusu baye, bayebi tata, ozomimona te, tala ndenge okomi makila, yaka tokende. Kaka na esika likambo wana esalamaki, opusani mwa moke, dispensaire ezalaki wana, hôpital ezalaki wana. Bazwi ye, kokóma kaka bazokota ye, bakota nini hôpital, moto akwei, aperdre connaissance. Mwana ya tata ya Simon Kimbangu, bazwi ye, batongi ye, batongi mitiopo, batongi libumu. Ndenge nazoloba boye, tata naza na bomoi. Batata na bamama, Nzambe nini osambelaka? Otiaka elikya na yo esika ya nani? Nde yango wana ezali teme na biso ya mokolo ya lelo. Tia elikya na Nzambe na yo, kotia elikya na moto ya mokili te. Nzambe na ye abundeli ye mpo ayebaki likambo te. Malika abimisaki mbongo, ye asombaki eloko na ye, kasi moto wana ye mpo ntango akosala mabe, Nzambe abundeli, akufi te. Mpe bato wana esika bakimaki, kaka bato bazali kotraite na kati na hôpital wana, moko esika akimaki, infirmier moko azalaka na mboka na esika akenda kokimela, ake komona moto wana, akei na commissariat kuna, afundi, alobi, moto oyo bomoni, eza likambo esalemi esika ngai nakosalelaka na hôpital, asili koboma moto kuna. Bakangi moto wana, batuni bato baye bamene bankete, batuni bitumba moko ebundamaki ata eloko moko te, me ye alobi abundaki bitumba, babambaki eloko awa, nzoka nde asasili kosala likambo ya mabe kuna. Bakangaki ye. Na ntango tozali koloba, tata wana aza kati na boloko. Tata wana, Nzambe na ye abundeli mpo atiaki elikya na Nzambe na ye, Tata Molimo Mosantu. Ezali badistraction oyo tozali kolanda ngai na yo. Totalela oyo ngai na yo tondima, oyo tolanda, oyo tomikaba mbeka, mpo ete tokoka kosalela ye. Ye akotika biso te, akobundela biso na mpasi nyonso kokomela biso ya butu na moi. Bangonga na biso ya mabondeli, toyebaka ntango yo ozali kobondela, ozali komitika libota na yo, bana na yo, Nzambe wana azali na yo bisika nyonso, akobatela yo. Meme likambo ya mabe elingi kosalema, Nzambe akoepargne yo na misala, esika tokende kolukelaka wapi na wapi, Nzambe akosunga yo, akobomba yo. Toleki na mokanda ya Matai. Totangaki na mokanda ya Matai na chapitre 2 verset 1 à 5. Kuna bazali koloba na biso mbotama ya Nkolo Yesu. Nkolo Yesu ntango abotamaki, elembo emonanaka, etoile emonanaka na likolo. Bamage ntango bamoni, balandaka. Ntango balandi, balandi elembo wana, ebungi. Bakei epai ya mokonzi Herode, balobi, mokonzi, tomoni elembo moko na likolo ezali kolakisa biso ete mbotama mwana asili kobotama, kasi ntango tolandi, tolandi, tomoni lisusu te, elembo wana ebungi. Mokonzi Herode atunaki na baconseiller na ye, bangudiza nganga baye oyo azalaki koencadre ye, alobi botalela nga likambo oyo soki ezali ya solo to ezali lolenge nini. Bakendaki kotala na mokanda ya Mika na chapitre 5 na verset 2, nde baye komona ete ezali likambo ya kala oyo Nzambe asalelaka kaka ete likambo wana ekosalema. Mokonzi Herode alobi, ah, na solo lokola ezali na makomi, nandimi. Bokende, soki bomoni mwana esika azali, boya mpo ete ngai mpe nakende kotala ye, nabonzela ye. Ntango bango bakei, Nzambe ayebisi bango, bozongela lisusu nzela wana te, mpo ete mokonzi Herode motema ne esisili kobeba, asi akanisi makambo na ntina ya mwana wana. Bazongelaki lisusu nzela wana te. Soki tozwi mokanda oyo ya Matai ya mbotama mpo na nini, ya mbotama ya Nkolo Yesu mpo na nini, lobi ezali le 12 février, mbotama ya tata na biso, tata Kisolokele Lokele. Nkolo Yesu ayebisaki na papa Simo Kimbangu ete nakolakisa yo bilembo misato ya minene kati na mokili mpo ete okoka koyeba te ngai Nzambe nazali kati na yo, nazali na yo elongo. Elembo ya liboso ya mbotama ya papa Kisolokele le 12 février 1914, papa Kisolokele abotamaki elombe. Elembo ya mibale eye kolakisama na papa Dialungana, mbotama ya papa Dialungana le 25 mai 1916, papa Dialungana abotami. Nkolo Yesu, oyo tokosambelaka ngai na yo butu na moi, oyo mokili toningisi mokili, bazali koluka bayeba, kasi ngai na yo tata mama Kimbanguiste toyebi. Elembo ya misato, mbotama ya papa Diangienda Kuntima le 22 mars 1918, bokonzi na kimia. Papa Kisolokele ntango abotami, première guerre mondiale, mokili eninganaki, bilembo elakisaki ete Nzambe akiti kati na bato. Mbotama ya papa ya moko, guerre eye makasi, kasi na mbotama ya papa ya Ngenda kimia eye na mokili, guerre esili na 1918. Tosala miso na nsima te, tolanda distraction ya mokili te. Na momo tokomi, toza so bato tobondela susu makasi ya koleka, mpo ete makambo ya mabe esi esili koluta na se ya ntango. Mokili eningani, tozali komona bibembe ba jeune liboso, tozali komona soki ebembe, komona mpaka mokolo asakoli na ye apusani, tozali komona yango normal. Mais lelo jeune, ba jeune bazali kokende, okotala na nzela ba jeune bakomi lokola bazoba, komela bimela mela, kosala ba makambo ezanga ntina. Ngai na tata mama Kimbanguiste toponi nzela oyo ezali komema biso na kimia, oyo ezali kobatela mabota na biso, oyo ezali kosunga biso mpo ete ngai na tokoka kobikisama. Nzambe Molimo Santo aye azali na biso elongo. Tolobi nini? Nzambe abotami kati na biso. Eske topetoli mitema na biso mpo na koyamba ye mokolo malobi? Elikya epai na Nzambe, epai ya moto ya mokili te. Kimia, balobi ete totia elikya epai ya Nzambe, mpo ete moto ya mokili akodecevoir yo, moto ya mokili akosundola yo, moto ya mokili atiaka maladi, abebisaka, asalongolaka te. Moto abikisaka ezali Nzambe. Soki ngai na totelemi, tolandi sembo ndenge Nzambe azali kolingela kati na biso, ngai na yo tokolonga. Na mokanda ya Matai toleki, tokei na mokanda totangaki ya Yeremia. Nehemia kuna bango bakendaki bowumbu, bowumbu ya liboso bakendaki na Egypte ya 430 ans. Na ntina nini etamboli na bango ezalaki ya malamu te? Nzambe atindaki basakoli bakende koteya bango, atindi Jeremie, atindi Yesia ete bokende Isaya, boteya bango mpo ete bakoka kobongwana, batika mabe, basala malamu. Mpo na nini bakomaki na banzambe ya bapaya? Bakotisi banzambe ya bapaya makambo ya mabe nyonso na kati. Nzambe asepelaki te. Bake na bowumbu ya liboso, changement ezalaki kaka te. Bake susu na mowumbu ya mibale, changement ezalaki kaka te. Na Babylone oyo ya 70 ans nde Nzambe azali kosenga na biso ete Nehemia alelaki, alobi ah, bapesi ye sango ete kuna mpa yo owutaka, esika bakundaka bakoko no bamiri ya ndako ya Nzambe ya Yerusaleme ebebi, moto akokipe azali te. Nehemia atondaki na mawa mpe pasi, azali koservir mokonzi, me mokonzi aremarke ke Nehemia azalaka boye te. Nehemia achange, atuni ye, alobi likambo nini? Nehemia akoki kokanga motema te, ayebisi ye, mpe mokonzi apesaki ye nzela. Akei ti na gouvernement, azwi mikanda mpo ete bakoka kotungisa ye te, azonga na Yelusalemi, akende kotonga, abongisa. Bato ya mabe bazangaki te, bazalaki bayaki mpo ete badistraire ye, kasi Naomi alobi, ngai ndenge nasi natie makolo na ngai nakei liboso, nakozonga lisusu nsima te, mpo ete ngai nazonga Yelusalemi etongami, mboka ya bakoko na ngai ezongi engali ndenge yango ezalaka liboso. Nehemie azalaki determine. Ngai no tata mama Kimbanguiste tolobi nini? Tata Simon Kimbangu Kiangani azali kobenga biso, azali kobelela butu moi, alobi ete totonga Yelusalemi, tozali na retard ya makasi. Yelusalemi kino lelo nani etongami te. Ngai na yo bisika tozalaka, moto na moto aza na mouvement oyo ye avandaka, aza na esika na ye, na groupe ne oyo ye akosalelaka. Toza na baselile na bisika oyo tokotelemelaka. Tata ntango azali kosenga, eske ngai na yo tomitungisaka ndenge Nehemia amitungisaki? Nehemia azalaki determine. Mokonzi amoni susu ezalaki kati na ye, alobi te, Nehemia, ozalaka boye te, likambo nini? Nehemia akangaki motema te, afungolaki mpe ayebisaki ye. Mokonzi apesaki ye nzela, akendaki, asalaki mpe azongaki. Nehemia asepelaki mpo ete Yelusaleme engali, ebongaki. Yango mpe oyo ngai na Tata Molimo Mosantu azali koluka ete tobongisa Yelusalemi. Ntango bazali kobenga biso, bazali koloba ete nsinsani ezali na esika boye, tokende na ntina misala wana. Yango mpe ezali kokangola mabota na biso. Ngai no tata mama tolalaka lokola banyama, esika tokokendaka toyebi te. Mobateli oyo azali kobatela ngai na alobi telema, sala na misala oyo ozali kosala na bolingo kati ya mibeko. Nzambe azali komona mpe azali kobongisa ngai no. Tozali koyeba te nini oyo esalamaki na kati ya butu na lelo, eloko nini oyo basalaki ngai, me Nzambe aye atie elembo. Omoni so ntongo ya sika, tomati liso ngombe ya bule mpona koya kokumisa, kosanjola ye. Ngai no tata mama kimbangiste, tolobi nini? Totika banzambe ya bapaya, totalela Tata Molimo Mosantu oyo atelemi, oyo alobi mpo na ngai na yo, mpe likambo esalami. Tokoka kosepelisa Nzambe na nyonso azali kotinda biso. Tokende na Brazzaville, ngai no totelemi meme, ezali te senga oyo apesaka ezali ye. Tosangani na ntina misala, ngai no tolobi nini? Misala ya Tata Molimo Mosantu ebeba. Soki Tata Molimo Mosantu asepeli te, ngai no tokozwa mapamboli te. Me soki Tata Nzambe asepeli, ngai no tozwi lipamboli. Dernièrement tokendaki fete ya dirigeant Papa Nsongi ya Nzila, Papa Mbenza azali koyebisa biso, alobi soki tokolongaka te, ezalaka erreur ya biso moko, mpo ete groupe mouvement na mouvement eza na date nango batielaka biso après une année. Ndenge boye boye bosali mosala kitoko, bosepelisi Nzambe, Nzambe asepeli. Ntango bozali kozonga kaka directement, bobandi mwa 100 francs, 100 francs wana, soki osali yango, omultiplie yango pendant 365 jours na mbula mobimba, okobima na combien? Okozanga tike te, okozanga ekateli te, okokokisa nyonso. Etelema, tosala mosala ndenge Nzambe alingi, mpo ete soki Nzambe asepeli, ngai nayo tokolonga, mabota na biso mpe ekosepela, kimia mpe ekokota na bafami na biso. Oyo moyini Satana atiaki, akangaki, akokaki te. Nzambe moto akangolaka, akotala bia oyo mwana ngai asalelaka ngai, akei afungoli bisika nyonso bakangaki. Kasi soki ngai nazwi banzambe ya bapaya natie pembeni, ntango nini Nzambe akosalela ngai? Ntango nini Nzambe akokanisela ngai mpo ete akopesa ngai oyo ya motuya? Nzambe moto apesaka nyonso. Libala eutaka mpa Nzambe, bana bautaka mpa Nzambe, mosala to misala eutaka mpa Nzambe, kimia eutaka mpa Nzambe. Tomikaba epai ya Tata Molimo Mosantu mpo ete manso oyo tokozala nango mposa, tokoka kozwa yango kuna. Na mokanda na Psaume tolobaki ete totia elikya epai ya Tata Nzambe mpo ete Nzambe akokokanisela biso. Na mibeko kuna tolobi ete totambola na nzambe mosusu te, tolongola banzambe ya bapaya, totalela Tata Molimo Mosantu mpo ete akoka kobundela biso, asalela biso nyonso. Na Matie kuna mwana asili kobunda, Matai kuna mwana asili kobotamela biso, Nzambe Molimo Santu. Tolobi nini? Nzambe Tata azali kobota biso mokolo alobi. Tobongisi nini mpo na ye? Tobonzeli ye nini? Eske prepare mitema na biso mpo na koyamba mwana wana? Kati na bandako tokomonaka soki mama aboti, ezalaka esengo. Bamosusu bakosalaka feti mpo ete bayambi mopaya kati na ndako. Bongo ngai no tozali koyamba Nzambe mokeli oyo atiki trone na ye, akitaki mokolo malobi ya le 12 mpo ete akoka kosepelisa ngai na yo, akoka kobatela ngai na yo. Tolobi nini mpo na Nzambe wana? Ngai na yo kuna na mokanda Nehemia, tozala lokola Nehemi. Nehemi azalaki determine mpo ete esika ye atikaki, ayoki ete Yelusaleme ebebi, bamire ebebi, alelaki, alataki susi wana. Ngai no mpe tokoka kolata susi wana mpo ete na moke kaka tozali kozwa wana, toyebana kotia. Koloba te ke ah, ngai naza na ngai na eloko te, nakopesa nini te. Biso nyonso tozali koluka, biso nyonso tozali koluka, tosalaka effort ata ya moke. Senga Nzambe, moto apesaka bikateli wana, ye mpe moto afungolaka banzela nyonso mpo totoka kozwa. Soki osengi, Nzambe apesi yo, olongoli oyo ya Nzambe, otali mpe libota, osali mpe oyo nyonso etikali. Soki totie Nzambe liboso te, nyonso ekozala pamba. Totia Tata Molimo Santu liboso mpo ete manso tozali koluka kati na bomoi na biso, tokoka kozwa yango na kimia. Tika moke oyo tozwi na ntongo ya lelo ezala boye, nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Totelema toboni. Tatete una mazulu bikankumbwa kuyazitu. Mfumu kya kukiza luzolo kulafanga mabantoto bonse kunezu. Tudia vana dieko tukalumu kalumu tuloloka masumu metu bonso bote tulolokanga mitantu mietu. Ututwala ni munampuku munuko kantu tuvuluza mukwa wa mbika dikia mfumu yengolo yenkembo ya nsitusu ya mvu ya mvu. Munankumbwa sei mwane mwanda virela. Amen. Usinginze. Tama ya sika ya tata kisele. Otama ya sika ya tata kisokele. Otama kimwana kimezala na mokili. Ulanda ebuka ya kama Yerusalemi ya sika sika ya akutami. Otama ya sika ya tata kisokele. Otama kimwana kimezala na mokili. Ulanda enambuka ya kama Yerusalemi ya sika sika ya Olole maki masasi Tata kisulukili abotameli na mokili aleli biso esengo na mitema. Tata kisulukili abotameli na mokili aleli biso esengo na mitema. Mokolo masasi na mokili mpona kolatisa mokonzi ya mokili. Tata kisokele abotameli biso na mokili ayeli biso esengo na mitema. Tata kisolokele abotameli biso na mokili ayeli biso esengo na mitema. Merci Fliki. Na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu lelo dimanche 11 février 2024 tolandi mate epai ya mama Selo Ngomba Mbaki na mikanda mine atangeli biso abayangi na psaume 131 1 à 3 aye koleka na Exode chapitre 20 du premier au 17e verset. Troisième lecture na ye aye kozwa yango na Matthieu chapitre 2 du premier au cinquième verset mpe aye kosukisa na Néhémie chapitre 2 du premier au sixième verset. Tolandi mama Selo na bokebi nyonso nde kuna na loyembo mama na likambo mama alobeli kotya motema na Yawe, elikya na yo epai na Yawe, ndenge bana Israele batiaka elikya na bango epai na Yawe, bien ke bakendaka na bowumbu, me babosanaka Yelusalemi te. Motema na bango nyonso ezalaka epai ya Yawe. Biso mpe basengi biso mokolo ya lelo, ntango nyonso topesaka motema na biso epai ya Yawe, totya elikya epai ya Yawe, pamba te moto oyo atiaka elikya epai na Nzambe akoyokaka soni te, mpe Nzambe akotikaka ye te. Nzambe akobatelaka ye mpe akokisaka mposa na ye nyonso. Me mpo ete Nzambe ayokela yo eke ntango nyonso yo kolela epai na ye azongisela yo, arepondre yo, nde esengeli kobatela mibeko. Zala na mibeko, kokakolaka yango te. Ya moke ezalaka te, ya monene mpe ezalaka te. Nyonso eza mibeko. Ntango ozosimba, ozobomba mpe ozosalela mibeko nyonso, yeba ete liaison spirituelle ya yo na Nzambe ekozala malamu ntango nyonso. E ntango ekobelela ye, akorepondre yo. Mbotama ya Nkolo Yesu. Ntango banganga minene bayoki ete Mwana na Nzambe abotami, pamba te minzoto elakisaka, nde bango mpe balukaka esika Mwana na Nzambe abotamelaka na Beteleme. Kuna na Beteleme nde bakendaka mpo ete bakumisa Mwana na Nzambe, basanzola ye, pamba te baye korekonaitre ete ye nde mokonzi na kimia, mokonzi ya manso, ye nde abotambaka na rezo ya Yuda kuna na Bethlehem. Bien que mokonzi Herode akomprenaka mpenza te, azalaka na confusion, pamba te akanisaka Nkolo Yesu ayaka mpo ete abotole bokonzi na mokili, nzoka Nkolo Yesu mwana na Nzambe. Mais ba roi mage bango ba reconnaîtraka pe bakendaka kokumisa ye pe kosanzola ye. Biso pe lelo oyo boye, lobi le 12 février eza mokolo monene oyo mbotama ya tata Kisolokele, oyo biso nyonso esengeli totonda na esengo lobi, tolakisa esengo na biso, pamba te ye aza mokonzi ya kimia, azobotamela biso moko na moko. Zala na esengo, manifeste yango, pamba te esengo na biso esengeli ezala ya koleka. Lobi papa Kisolokele azobotama, akobotama na mitema na biso. Yango wana bazoloba na biso ntango nyonso tomibongisaka, pamba te akobotama na motema ya malamu. Yo bongisa motema na yo. Somo ete likambo nga nasalaka eza malamu te, likambo nga nazongisaka boye eza malamu te, malamu otubela po ete lobi mokolo monene papa Kisolokele abotama na motema na yo, ayela yo kimia, ayela yo elonga. Nehemie na ntango ya kala, toyebi ete aza kosala na ndako ya mokonzi monene kuna na Perse. Me ntango bakomersan bazowuta na Jerusalem, na mboka na ye epai bakunda bakoko na ye, bazoyela ye sango ete ndenge yo ovandi awa tozolia malamu, ozomela malamu, me yeba ete kuna bamire ya Jerusalem esi ebebi. Nde Nehemie esalaka ye souci, bien que azalaki heureux na ndako ya mokonzi, mais asenga na mokonzi azonga na mboka na ye mpo ete abongisa, e mokonzi mpe apermetaka ye. Nde Nehemie atikaka bomengo nyonso, azongaka na Jerusalem mpo na kobongisa mboka na ye, bien que bambiskade ezalaka, Tobi abimaka, Salabalati abimaka mpo na kobundisa ye, mais Nehemie lokola azalaka na determination ya kotonga Jerusalem, alongaka. Na biso mpe na mokolo ya lelo baosenga na biso ntango nyonso, esika yo ozali, misu matoi na yo etala na nkamba, totonga Yelusalemi. Biso mpe tozala determine lokola Nehemie, totonga mboka ya mosantu epai elikya na biso ezali, epai elonga na biso ezali, epai lobiko ya mokili mobimba ezali. Nde tozala determine, bien que les moments sont durs, Mais biso tomipesa na botongi ya Yelusalemi. Bref, aneke lelo 11 février, bandeko na biso bauti na Bumbu, baye awa na paroisse ya Niangara mpo na nini? Kosala misala susi ya kotonga nkamba Yelusalemi ya sika. Sikoyo tata, yo outi mosika oye, to yo mwana Niangara, est-ce que oza déterminé mpo na kotonga Jérusalem? Mpo kala te tokobima libanda, tokotala mateya tozwi na kati, est-ce que ekoti to ekoti te? Mi mingi bakoya na ndako ya Nzambe, olazala déterminé, alanda objectif na ye, mais ye akomi moto ya masolo, et quelque part mpe tobia abandi koyokana, abandi komonana. Yango wana tata mama, zala déterminé lokola Néhémie, mais kozala tobia obesala balati te, pamba te mosala Nzambe esengeli esalema. Nde mission bapesi biso yango wana, yango toyei na mokolo ya lelo. Néhémie alongaka, biso mpe tosala makasi, tomipesa na botongi ya nkamba Yelusalemi, mpo ete papa Simon Kimbangu Kiangani asepela mpe apambola biso nyonso na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen. Tata Simo asala salukiani mu lulendo mu lulendo. Kuna ngumu ikuna mazuba sikoti zipangiza mengakaluze yediakakwe. 1921-2021 Kinti mia mvukama mia salu kia tata mwanda velela vanza. Que vive le 100 ans de l'église kimbanguiste. Ompasi zingi vavanza mayela tweti monga mansa ameti dadanga owiza watusadisa. Itatwa byalyo vavanza ubyeti kutufyetika bunapuku munizikwizanga owiza watusadisa. Wiza, oh wiza, oh wiza watusadisa. Oh bebe wiza, oh wiza, oh wiza watusadisa. Zimvita zingi vavanza malema tweti munanga bimangu byeti moneka owiza watusadisa. Samila na teyelu gambaninu bebe wiza oh wiza oh wiza watusadisa. Oh bebe wiza oh wiza watusadisa. Masila fumu ya lusungamo ibeno kibeni lwa bangulwamo nga kimukuma kenokwe pasizamenga luzeizo zunguzamenga luzeizo mana mausongi mavangamena nga kimukuma kenokwe pasizamenga luzeizo zunguzamenga luzeizo mana mausongi mavangamena nga kimukuma kenokwe. Tata Simo asala salukiani mululendo mululendo. Tata Simo asala salukiani mululendo mululendo. asala salukia lulendo lulendo mululendo Tata Simo asala salukia lulendo mululendo Kuna ikuna mazuba sikoti zipangiza mengakaluze yediakakwe Kuna ikuna mazuba sikoti zipangiza mengakaluze yediakakwe Mululendo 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 iboka kwizina Mululendo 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 iboka kwizina Makaluze ibyakakwe Kulutendele kuna batu bakumaza ezipangiza mengakaluze ibyakakwe Mululendo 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 iboka kwizina Mululendo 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 iboka kwizina Onkembo Watata Simo uzete Onkembo onkembo Watata Simo uzetele Onkembo Watata Simo uzetele Onkembo tala nkembo Watata Simo uzetele Alleluia, alleluia. Alleluia, Papa Simo Kimbangu. Molimo Santu, ekembo uzetele. Alleluia, alleluia. Alleluia, Papa Simo Kimbangu. Molimo Santu, ekembo uzetele. Ata botie bakale ekosimba te Papa fongola. Ata botie bakale ekosimba te Papa fongola. Likolo ya yo, mabele ya yo. Papa fongola. Likolo ya yo, mabele ya yo. Papa fongola. Makololo Papa yozali Nzambe Kimbangu mwana bakongo. nyuma kololo Papa yozali Nzambe Kimbangu mwana bakongo. Yeyo yeyo mokonzi abule biso bana toyebi yo. Yeyo yeyo mokonzi abule biso bana toyebi yo. Vive, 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 vive les centenaires. Vive, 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 vive les centenaires. Ozali Nzambe. Oh, biso toyebi yo eh. Ozali Nzambe. Oh, biso toyebi yo eh. Okembo. Watata Simo uziete. Okembo. Watata Simo uziete. Merci coupé. Thank Deja na leta tokomelaki gouverneur mpo ete apesa biso autorisation ya komarche joyeusement mpe pacifiquement le 25 mai na lotomo ya mokonzi ya bule. Nde mokanda ekotaki mardi, jeudi deja gouverneur arepondaki aza d'accord. Kimbanguisme oye! Oyo esangisi biso. biso na kati ya mboka ya bule. Tata Simon, Tata Simon, ingelisa kimia na lingomba mpe pambola biso. Centenaire, centenaire, centenaire ya lingomba esili kokoka na bilaka bilongani. Tosengi na yo Tata Kimbangu, silisa mpasi na biso awa bilaka bisili kokokana. Centenaire, centenaire, centenaire ya lingomba esili kokoka na bilaka bilongani. Tosengi na yo Tata Kimbangu, silisa mpasi na biso awa bilaka bisili kokokana. Centenaire, centenaire, centenaire ya lingomba esili kokoka na bilaka bilongani. Tosengi na yo Tata Kimbangu, silisa mpasi na biso awa bilaka bisili kokokana. Centenaire, centenaire, centenaire ya lingomba esili kokoka na bilaka bilongani. Tosengi na yo Tata Kimbangu, silisa mpasi na biso awa bilaka bisili kokokana. Biso bato tokelami na Nzambe. Alleluia, alleluia, tokumisa Nkolo mobikisi na bolingo na ye kati na biso. Alleluia, alleluia, tokumisa Nkolo mobikisi na mawa na ye kati na biso. Mesia Nkolo abotami. Mobikisi Nkolo wa biso, Mobikisi Nkolo wa biso, tikokumisama Mesia, tikokumisama Mesia. Mobikisi Nkolo wa biso, Mobikisi Nkolo wa biso, tikokumisama Mesia, tikokumisama Mesia. Makila maye masopa na kati na biso bato tobikisama. Makila maye masopa na kati na biso bato tobikisama. Mesia Nkolo abotami. Mobikisi Nkolo wa biso, Mobikisi Nkolo wa biso, tikokumisama Mesia, tikokumisama Mesia. Mobikisi Nkolo wa biso, Mobikisi Nkolo wa biso, tikokumisama Mesia, tikokumisama Mesia. Makila maye masopa na kati na biso bato tobikisama. Makila maye masopa na kati na biso bato tobikisama. Mesia Nkolo abotami. maye masopa na kati na biso bato tobikisama. Makila maye masopa na kati na biso bato tobikisama. Makila maye masopa na kati na biso bato tobikisama.